tondo bandeko balandi ya emission bayindo bola muka mboto mabota mabino mboto na bandeko yonso bomeseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote na bino bandeko yonso boyebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet mpona mbala yoko lisusu tomeseni koloba emission bayindo bola muka ekoyako mabota mabino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moyindo na nzoto ya moyindo po moyindo aze kotambola na kosanga conscience yango moyindo alei na fulu yango moyindo alei bisuka ya dendo yango moyindo alati na basufa tomo ya tombola na mokuse moyindo mobola ya yambo nzoka ye moto afandi na mabele ye tonda nkita talantina ne songi ya nzila mfu mokusu kia mzana panda na ngola bayeli susu bongo kokoba misala ya 1921 po nini te bangunza kati na religion africaine futuka mfu mokimbangu bayeli susu kotongisa moindo na esika abungela talantina manaka iye biangemi bongo bayindo bo lamuka tokoliki ya laloto bandina nzembo iye yemba maki na bamapasa kati na lisanga ya futuka mfana pambu vidila na pasi na motema tango toki lindanda pe mindule ye to bandina yango manaka ya mokolo mwalelo moindo bapesi ye mandoki abu mandeko na ye moindo moindo bapesi ye poison atila ndeko na ye moindo moindo bapesi ye biblia elalisa Felika Pongi moindo andimi moindo andimi wana ezeko leke tika li bongwe tamboleli ezaleli lolenge ya bato moindo kati na evandeli na bango na mokili bisika yonso baindo bakolingana kate na mikili ya poto baindo po bazala malamu po bakima kominote noire kozala kominote ya baindo ezesika desordre synonyme ya desordre kozala esika baindo baali elimboli e ezesika nkufa ezali esika baindo ezali bazali elimboli esika bambeba eze au rendez-vous bambeba eze au rendez-vous brof moindo lelo akomi synonyme representativité ya negatif komona moindo komona mabe komona moindo komona bondumba komona moindo komona bosoto komona baindo eze komona désorganisation komona baindo eze komona haine komona baindo lelo eze komona division komona baindo lelo eze komona kowelana esika baindo bazali kimie koalaka te etumba kofingana guerre mabe yonso oyo ya mokili lelo eze komonana esika baindo bafandi mapamboli bolingo bondeko kimia abondance makanisi ya malonga invention masolo ya malamu croissance ya malamu yonso wana kei na baloposo mosusu tokoloba nini tango nesonga nzina fumukuzu kia muzana panda na ngola baze bongo koloba bato mosusu bandeko baindo mosusu oyo esengelaki ntango mosusu batika loposo pembe akombatre na esongi ya nzila ntango mosusu esengelaki batika baloposo mosusu bakombatre na esongi ya nzila me banani bakokombataka na esongi ya nzila baindo oyo baze na islam bapesa bango coran balalisa baindo pongi barabe bango moko bakoyaka te banani bakokombataka na esongi ya nzila ba christianiser o ba pesa bango biblia balalisa baindo pongi bango wana nde bakoyaka liboso ya nesongi ya nzila po bakombatre po sango yo ya lobiko ya loposo moindo ekoma te na matoi ya bato banani oyo bakobundisaka nesongi ya nzila bangunza ye loposo pe mbasali FBI ekoti kati na message ye bainjokte bango po bango baze ndenge wana divise premier renier soko kaka bato bakolobela na islam soko kaka bato bakolobela na christianisme baindo ya mwa mayele bakososola ete eze ba religion importe eze kokombatre na songi ya nzila il faut bakreye bangunza ya lokuta po soko bangunza
bakolobana kombo ya bongunza me bazé falsifier bako combattre ne songyanzila ekobi mapenza confusion makasi na kati ya mosala yango bakeli pe bangunza babengi bango bangunza me na kati na bango bazé ba christianiser na kati na bango bazé ba islamiser mpo nini po moindo atikala nana na kati ya désordre na kati ya malédiction na kati ya mpongi. Mama moko akomela kibiso to pesi bango mbote sika baali ba miyebi. Balobi tatandombele po nini na bemission boze ko kondane mindule po mindule ze ezaleli na biso baindo ko yemba ekolongola ka bato pasi mpe mankanisi ko yemba eko bosanisa ka moto mikakatano ye zingeli ye. Ingeta esclave bo pesa ema sanga bo pesa ye mindule. Esclave bo pesa ye masanga bo pesa ye mindule. Koyemba na koyemba. Mbeli soko batuni mbeli ezema be. Biano yoso eko pesa ma. Eze biano ya malamu. Mena circonstance nini biano wane pesa meli. Mbelie zema be ingete zema be. Pona nini epesa melie ya nowana ingeta mbelie zema be. We pesa mina circonstance tango mbelie sali mosala ya kukata moto. Ya kujokisa moto, ya kubomela moto. Nde mbelie ya nola miye zema be. Mesoko babi mbelie zema lamo ingete zema lamo. Po nini mbelie zema lamo na circonstance ya molambe. Tango baze kolamba. Tango ezeko sala misala ya ndako, ezeko sungala kukata ndunda, ezeko sungala kukata mbisi, kukata nyama, inge tambele ze malamu. Metango tolobela ka mindule, mindule nini, baindo baemba ka mosala mobimba tata keliri kona se, apesa ka baindo betongo midipo kwa yemba ka kaka. Bazeko emba mindule nini. Ezeko sala nini na mers. Leloka katango tolobeli mindule yango, soko bayembi lo yembo yezeko la musamakanisi ya bato. Wana yeba na kate. Wana pe bato bako tiaka kate kotale makate. Mindule oyo ezeko excite bato na seksualite. Mindule oyo ezeko kotinda bato nako komela likaya. Toyo kaba nzembo esara basikisa wawa wele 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 kingo. O maso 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 kimikumba. Wana mindule wane zaki kobete mewapi. Nanganda likaya. Esika bayanke bafandi. Yango ekindo yango za lakinini. Botala isika mindule bandaki kobeba. Toze kolobela kaka generation lelote. Mindule utikala. Po nini le feu maréchal Mobutu. Alobaki bato ba yembe la disusu gori gosote. Ba yembe la disusu mwasite. Bosantaki carence na raisonnement ya bato. Eske makamba kwemba mizalaki te. Makamba kwembe zalaki melokula. Génération yonso ya batata na biso zaki plongé na mindule ya mwasi na mobali. Tango mobuto alobi ba yembe la lisusu mwasi te bato basuki. Zamba oh, oh, oh zamba zamba. Oki bisika bato bake. Bato ba yembi balabala la rue. Bato ba zangi ba texte. Nzoke yaki na ba réalité belé. Po nini bato ba empreta ki chemete ayo na komitunaka. Wana bako defate, nzila wana, po ezeko la musa makanisi ya bato, moto yako finansa ka mindule, ako tuwa bato ya ndenge wana te. Mena na manaka na biso elekito tanga ka ba Jean Goubal, babeta ka mindule yeko la musa ka bato. Mpo nini baze solicite tepe na ba grande sal, po yangote susi ya loposo pembe. Lelo, christianisme komi lokola baye bapesi leso na mokili mpo bango nde baloba en dehors ya biblia bo moye zete na baye pe balandaki koran baye bisi bango na koran nde esika bo moye fandi
na koronde soko religion de paix soko de nini mais tant que kaka tolobi Coran islam et religion ya paix binomoko bande ko botambusi makanisi boyebi ba video na bango boyebi nini baze ko sala moindo lelo christianisme ye na mabele ya felika toyebi te to mituna ka mitune yaka koluka bolamu ya bayindo eyaka koluka développement ya bayindo eyaki nde kokomisa nzambe na mabele ya bayindo to mokile zalaki ya tata kelili kona se nzambe ya mikelela ka mokile yebaka pe bayindo polelo to tuna ka motuna soko biblie eyaka te afrika ngake zala sans nzambe nanya kelaka bayindo nanya kelaka nzete mai mbisi nyama yezingeli na mabele ya yindo ya bayindo nani akelaka bomengo yeze na mabele ya Afrika oyeze ne sika mosusu te me poto ko mana nzambe esengela kibati ya biblia na sanduku bakumbi ya ngoma malembe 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 tena Afrika nde totangi kombo ya nzambe nzambe asala abanda pe asala kake pa ina bango bato yonso babikaka na mokili bae bakotaka na masuwa ya no. Banyama oyo zele lona mokili, banyama oyo kotaka na masuwa ya Noe. Ne bandeli ya loyembo toyoki, bapesi moindo biblia, lali sabandeko na opungi, moindo andimi. Moindo andimi. Bazeko repete makambo wana, na endurance lokwa ba viva yango. Histoire ya Noe, vraiment, na baba bato ya soi disant mayele bandi maka histoire ya Noé. Noa kotisa banyama yonso mi balé. Mboule beti 40 jours, 40 nuits soi disant. Mais bilia ya banyama wana. Bilia ya banyama wana Noé adwila wapi. Akangela ka balene wapi. Akangela ka reken wapi. Soko akoti saka bambolo komi baleli ya liyaka mosuni. Basalaka kareme jene priere ya 40 juru wana. Toba nyama wana basalaka kulia. Meto mitunate. Bongo banyama yeze na Afrika. Na Europe zete. Banyama mosusu bayaka na basezo. Mbizo ye wana koma kali peka peka. Azepe na periode. Akangaka ma peka peka. Akangipe bambinzo. To akangaka bambinzo. Baeko koma peka kama peka peka. Yango ma peka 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 akana mokili. To yebite. Banyama nini Noe oyo lelo bako nganga kana na bayamba na bango. Noa kotisa kabiloko na masuwa. Masuwa ngo za haka lolenge kanyi. Adwela kaba balene wapi. Bongo ba njoku. Njoku waliaka combien de kilo na mokolo. Atela kaye provision nini. Ale saka balene nini. Sorte yonso ya mbisi monganza mpoka akangela ka bango wapi na mwaye nini. Tetango toze koloba, Bible tindi bato, bate ya bozoba, pe bato ba repete bozoba. He bandeko mosusu par fanatisme. Baze ko finga ndeko ndombele. Te, mosala ne songyanzi la baye ina yango, ndenge torobi, bangunza falsifie ba telemele ki ne songyanzi la, mpoya ko boya, message ya fumu kimbango ya 1921, ezwa misisa. Bato ba zangi fumu kusu rospe, mingi na tango, Nesongyanzi la balobeli 4e président. Bangunza ebele babimi. Bokolimbisa, biso soko totanga kaba kombo potolobaka. Tozena eleko ya etando. Bosembo zena ntina tebati yango bije uzeu. Pelo kutata soko bokoti ya malasi. Ekolumbabe solo nango mabe ya lokuta.
bon mona ki bato ba défiler po ba contrer ne songyanzi na fumukusu ki muzana panda na Angola po ba contrer ba ngunza ya religion africaine tango ba ngunza bazeko koleka koloba tango oyo to batela bokondi to ko batela ka président Kabila lokwa individuité to ko batela ka nde kiti ya bokondi za la libre to boye injonction ya mondele ndenge président sortant lobaka conseil est oui, injonction non. Ah! Fumoku soit lié à Kambongo ya pouvoir. Et l'obami nabangunza. Et l'obami nabangunza. Fumoku soit lié à Kambongo ya pouvoir. Bato yonso ya mikili ya poto ya bisika na bisika. Oyo bazalaki ko considere ne songanzi la loko la moko ya mokobi misala ya 1921. Bati en ba moni loko la ne songanzi la babengi ne songanzi la kolabo. Ba traité de tout le monde. Ba traité de tout le monde. Ba tatebeli ba telemi. Aloti fumu kimbangwa yebisye. Kenda loba na bangunza, ba sange na bongo, ne songyanzi la sangisa bangunza. Ne songyanzi la bandi, deja ko sangisa bangunza, uta. Aebisi tata ebeli, kenda solola na bangunza. Lobi to fandi lisusu tata ebeli yo ayaki ko bakisama, na mosala ya fumu kimbangu. Alobi, fumu kusu, azoko saye la sentiment na pouvoir oyu. Oya zaraka 4 hommes presidente, et le qui n'a pas vidéo na Facebook yonso bolimbi sa soko ko blessé ba mosusu mwana mobali moko pe ya kingasani soko ya kimbatseke na njili ya te akape tokendaka kombo liso ya kanani akozi lisanga ya futu kwa na pambu vidila tokenda epaina na niveau ya nesongia nzila tozeko kitisa moto te bo sembo zena ntina te batia yango bize uzeo. Ezaki mokolo po biso to sangena kana mongo Kongo. Ne songyanzi la lobi te. Elenga telemi na mosala to kenda to pesa bango maboko pe bokasi. Ezena ngunza moko te mfumu kimbangwa telemaki na mosalo ne songyanzi la oki bango atangi ko pesa bango maboko. Soko bakoleka ko demantir bakosela monguna. Po soko baseli bo sembo ya tata mokeli bakotombola loboko bakoloba ingeta. Fumu kuswa sungaka biso ata. Pweze zale li na bango. Mokolo moko to fandi, kokamwa kotala na media, bandeko wana, ba leki tatakozi wana leki. Fumukusu wana, tro mal edike, azeko lo bankusu, manda na ye ko sila na Desembre. Biloko mosu to boya ka, ko kombolo yango ko tia, ba, ko lo bana bango, po e ko pese bango mwa mpifo. Loko internet e koma, sika ya pole moto yon soko ya koloba bozoba, sika moto yon soko ya koloba oyo ya kanisi, sansire kwa alakate, aleke alobi kutsu mandana yeko sila na Desembre. Tango fumu kutsu nesongyanzi la bandi mosala, tuwebite yo haki, ozeko beta bil, ozeko beta nini, ozeko beta nini. Oyebi demarche nini osala ki po ata opesa fumu kutsu yango mbote. Mais le col entouré par des ignorants, botelemeli fumukusu. Et belé ya bato, tu es bien makambo yé, et que siriki sakabino. Mais bo sirikate po avese komi. Et que salabiso ma besoko, motomoko kojo avese po sirika ki makasi. Ba sali prophétie, ba falsifier prophétie. Ba falsifier prophétie. Président Kabila, c'est 4e président, c'est 3e président pour Azeko Koba, Mosala ya tata na ye, 4e président Oyakoya. Mais les autres, c'est que Luka Bango balé kana media. Nabino pe bande ko bolandi bo benga bango. Balé kaba confirmé 4e président ya prophétie, président Félix Tshisekedi. Bongo bazeko lobate poni. Pone songyanzi la Desembre leki Azeko Koba Mosala. Mosala na biso yaki pouvoir ota. To bandaka na ba homme religieux. To lobaka yango, to uti kala. Ne songyanzi la benga ba pasteur yonso ba yana deba, RTKM.
Kobanda 2001, 2002. Bola musiba indo na ndeko muswai mai. Eto pusa nina bandeko kankonda. Ba John Kalumire. Bolimbi si John Ngoi. Bandeko Kalumire. To pusa nina solo la bien na ndeko na biso li FM Iboti. To pusa to kenda meme na Canal Future. Ne misho ya ba musulman connaître l'islam. 2003-2004. Emission ya ba musulman. Ne songandi la keiko affronte bango na kati. Imam bankita yebi. Imam amisi dogo dogo wa yebi. To bandaka na religion. To ke une émission Zoom, pasteur Fikin Tseka, na Canal Kin, mbote sika boali. Alaki pasteur, na bandale wana na, esika alaki, église na ye alaki wana. Po biso to aki ko kenda kuna, po na ba eleman ko soa. Kuna to koutani na ba tendance yonso, ba musulman ba yaka. Eh ba bato mosusu lelo bako lobaka bako inyokaka fumuki mbango soko bangefa soko banani bazala incapable ya ko défendre christianisme na biblia ne mission zoom na Canal Kin ene songandila zaki ko ebisa bango to bandina ba homme religieux e ko ala na tango to ko kenda na homme politique e soko to sisi na ba homme politique to ko kenda na homme de science trois pouvoirs oyo fumuki mbango ya kanango. Oh, yezala ki elembo ya bana na eba sato. Bangunza batelemi. Bati lolendo, bati emone li liboso, ne songyanzi la te fumukusu te. Nzoto ezanga motu etambo la gate. Nzoto ezanga motu etambo la gate. Ba kombatre mosala ya fumuki mbangu, na jalousie. Bongo lelo. Boko miko s'inquiète po nini. Soko président Félix Akei na yen église. Soko afuka mi na yeba tia yelo boko na motu. Po auta kuna. Po fwa na yeze kuna. Boko miko se plendre po nini. Moto ya konsideraka bongunza. Moto ya konsideraka fumu kimbangu ya kimpa vita. Moto ya consideraka nationalisme. Moto ya telema ya ki loposo pembo akoyaka kokonza baindo. Bapese maboko bino bokei mopanzi. Me lelo tozeko zila bino boleka bo confirme. Bo bali sa prophétie ya 4e président na président Fadji. Bo banda koyebisa biso akozala jeune, akozala calme, akokuta mboka yako kabwana, akosangisa yango, la tâche ne lui sera pas facile. Bo djwa kaka profession wana ya 4e président, bo banda kokole lelo na président Félix Tshisekedi. Bozeko zila nini? Bozeko zila nini? Po bolobaki oya leki 4e président te. Po zeko sala, na bato zeko tala, azangi ata matière yako pese bato. Me baleka na etando, po basa take na nesongenzi na fumukuzu kia mzana mpanda na Angola. C'est salom noir, otali moindo bokabwani, otali moindo motema mabe jalousie, otali moindo bitumba haine, otali moindo destruction, otali moindo désordre. Mondela keri bangunza, babengemi bangunza me, bakaboli. Nakatia bangunza, bakabwani. Tango nesongandi la zekolo ba opposition zez boza ezaleli ya bonzambete. Me bangunza mosusu ba kein opposition. Moto yo bino bolobaka soko diabulu soko satana. Akoma satana bakabwana na nzambe po asala ka opposition. Me bino boze kondima opposition yala. Ba eglise yon se tondi ya wa na République démocratique ya Congo. Eko kabwana ka. Mpo balandina bango bako koma ka boposan. Eko kabwana ka po balandina bango, bako koma ka boposan. Soko diakra komi opposan, lobe ko simbate swate pasteur alimoje ye, diakra pake asali, soko wenge ele Jésus de Nazareth e gauche, oyo kuna tikali soko na wenge ele, soko Noé droite, moto na moto keli wenge na ye. Po na opposition. Ba koti sima ya bangunza, ba finance, ba. Tango toze kolo ba bangunza, pwe fongo la makanisi ya bato.
Sokweze na ndeko moko to benga ki ngunza. A contrat ki prophétie a 4 mes président. Poto mona ki ndeko mosusu alobi ngai na zaki ko pesa fumukusu conseil. Est-ce que yo yeba ki makambo po pesa fumukusu conseil? To moni bande ko lobola collègue nanga journaliste wana ayaki na vuva mwa kei alobi ngana zaki ko lobana ye aloba makambo ya prophétie. Mais yo nde kolobola collègue nangai yo oyé na vuva mosoko na 2007 ne songyanzi la lobeli prophétie le 13 mai 2000 yo témoin de Jéhovah le 13 mai 2000 yo témoin de Jéhovah na ino nano yebite balongo balaka nano yebite fumuki mbango existaka nano yebite baindo bakota na pasi po bayamba bonzambe ya bapaya wana yo zeko servir nano bonzambe wane koloniza moindo ne songyanzi na fumukuzu ke mutsala panda na ngola le 13 mai na salle d'iso na miso na présence ya ambassadeur itinérant ya Musée Laurent Désiré Kabila. Tango ne songyanzi la zeko lobela 3e président ko umela te Musée Kabila en vie na bomoi ne songyanzi la tangi prophétie fumuki mbango alobaka boye alobaka boye alobaka boye. Ndeko Freddy Molongo kimi ezale sika zali po azonga mokila molimo. Ayebi sine songe nzila. Po ba interprete bino mabete. President zena ino na bomoi. Bino bo salima yanga ni pe bo zekolo bako ume la tena bomoi. Bo pese ngai kasete. Na kenda koyo kisayango pena la kisayango Muze Kabila. Po ba interprete bino mabete. Botala isika bato babanda alore ko jalouze. Ne songe nzila fumuku sukia mzala mpanda na Angola. Kala, kala, alore kala. Bolimbi sabato mosuto lingi ko tanga tepo. Eze ko sala pasi. Lelo katolika komi ko luka ko zongi sali susu. Ndenga rekuperaka president Mobutu sima ya politika retour à l'authenticité. A rekupere president Mobutu. Président Mobutu abungisi eloko ya malonga alukaki po ya bato ndenge katolika ze ko luka ko récupérer lelo indépendance au président Kabila auti kolona mosala to bundeli bangunza baleki ba defile bilaka mfumuki mbangu le 20 décembre religion africaine liboso ya ambassade à Belgique po baloba na trop c'est trop esengela ki spiritualité ngange la politique ezalaki na tina. Tokomi na esika oyo ba politiciens ba fanda batala bolamu ya peuple. Tokomi na esika yo opposition ekufa. Opposition ya mondele. Oya salaka pon intérêt na ye pour déstabiliser ba pouvoir ya Felika. Tokomi na tango ye bato ba fanda baloba tata na mama ba fandi batala. Po nini bana na biso babeli kwa cher corps. Kotanga koyoka na ya biso ba boti. Yo mamo za laki na langaja mala mote. Yo pe mobali nango za laki ko nganga mingi. Balo bana. Malo bayantini na mpo ya bana ya bango. Balo baka. Mwana teli suki. Mbeba ya baboti. Mwana teli suki. Mbeba ya baboti. Peuple Kongole. Aleite. Amerite. Peuple Kongole. Azeko vivre. Na dessous ya pauvreté to responsabiliser ba dirigeant politique bien sûr ba dirigeant politique biso religion africaine to lobby na bino ba dirigeant wana ba c'est ba marionnette ya l'oposo pembe wana charte de l'impérialisme to tanga ngomba lombala mboka yonso mondele alembi président wana ba yokani lisusu te. À la moussaka opposition. À quoi la moussa opposition armée, à quoi la moussa opposition non armée. Bah, puis y'a qu'un président Kabila n'a de bien pouvoir. Bah, y'a qu'il y a pas un. Revision, y'a nouveau code minier. Kobo y'a bango ban Saint-Joré na makambo na biso. Le lobo komi kondi maye li sous. Na bino bangunza.
Mais bon, moni teke to, bo sali e lokote, moto yu andimaki, fumu kimbango bino bobete la katolo. Mais bo tala tango lo poso pemba kangi fumu kimbango na 1921. Nanya kogaki kobele la lisusu kombo ya fumu kimbango. Yambo le 24 décembre 59, ba ya kope sa personnalité civile en église kimbangiste. Pe bakati, moto moko ta kobele la kombo ya fumu kimbango soka koti na église kimbangiste te. Tango koti na église kimbangiste, koti église de Jésus-Christ sur la terre, par son envoyé, papa Simon Kimbango. Oyo bangunza bayebaki ezalaki aloko fumu kimbango atelemelaki lelo boze koloba fumu kimbango atika bible mais bose contredit pona prophétie fumu kimbango alobi baindo bakokoma pe livre na bango sacré boni boni prophète alaki biso livre atike la biso lisusu bible ya oyo ezeko existé bomoni te ke contradictoire baindo bakokoma mokanda na esantu na bango. Mais bo tanga Biblia ya pomo ibi bako kangaka ene loko wa ibaki. Toti, zelo na Biblia ya bana. Mosalo fumu kimbango wa sali mibutu gumisato na boloko. Save fimbo na tongo pe na pokwa. Bafandisi na maya mungwa. Fumu kimbango babeta sete na motu, pona mosala oyo, lobiko ya loposo moindo. Bonsomi ya baindo, mosala oyo, yango mbuta Lumumba zange la tombe. Bana baeba zene sika ya kokenda, kokanise la tata ya bangote. Bakangi babeti, bakati. Soko ba beti masasi bakati esimbite bakai ko pindole sika bakundaki batina sid ba moni on dira ze ko zalakaka na bomoi bati moto moto bo mambu talumumba lo biata nyama ya kanda ata lion akokia salato biso to salambu talumumba fumu kimbango ya mibutu kumisa to na boloko mondela lobi azalaki homme ordinaire te. Mais un envoyé divin qui est venu spécialement pour sauver votre race. Lelo bangunza, tokolobanini. Lelo bangunza, tokolobanini. Katholique ou yakoma ki na souka. Misala mabe ya katholique mounanaki. Lelo katholique a komi go djou ampleur. Petit à petit bon moni katholique a komi go djou monopole. Peuple pe naïf. Katholique a ndimeli élection ya Félix Tshisekedi wapi. Mokolonini na tango nini. Pour yé mota bomisi bato. Yé mota senga ki vérité des urnes. Bongo le lotan wandimi, vérité yango amoneli yango wapi. Est-ce que vous avez comprendre? Katholique le lo, tan wandimi. Félix Tshisekedi, président vraiment élu. Pourtant, le cours constitutionnel est publié, yaboy. Seigneur loba yaboy. Alobi yazalaki na 5000 iPad, yatiaki ba témoin. Katholika se met désordre. Tala apui ba pesa gina ndeko fayulu. Lelo toko mi wapi. Na yen ndeko fayulu lelo esika li mefa denonse katholik. Alo banabango bangonde bati en erreur. Soko président Félix Tshisekedi. Azala ki vraiment bon révolutionnaire. Angaka lo banaba katholik. Stop na zena tina ya raison na binote. Botika la li banda. Na toru na raison bo zalakuna. Tango bengai bazonga lisusu epa ya ndeko fayulu alobi na bango stop boze bato ya confusion bo kumbinga ina balola mokongo na mboka na ngai malgré l'élection est-ce que ezalaki penza ke ndeko fayulu babe bana lisusu na président Félix te po souwe na bango ezalaki président sortant Kabila akozala candidat à sa propre succession po mobulu yala. Mais bolandaka ne songi nzila. Bolandaka ne songi nzila redressa makambo fumukuzu. Tango papa na biso chene Tshisekedi kimye za lesika zali apesaka carton rouge. Ne songi nzila bimya lobi joueur akokia pesa ndeko na ye joueur au carton rouge te. Tata revoir. Ose joueur, acteur politique na terre okokia pesa bandeko na. Carton rouge zala ka réservé pour un arbitre.
tango moko tomoni papa na biso mosengo ati siffler na mono wena songenzi la tikiete hangai atikiete alobite yo zalaki arbitre nzoka na se ya molato ya barbitre zalaki na vareuse ya ba joueur ose corrompu feelingi na yo yokobete soko yonso ye olingi osala eko sala lisusu considérate po naino tomona te arbitre azala na vareuse ya équipe adverse na se na ye nano yala te catholique soi-disant église au milieu du village où ta la nuit de temps azala kaka accompagnateur ya opposition lelo vieux parti ya opposition il de pas se côté na pouvoir il y a oki nzube a oki machacha a oki zigi zigi na mapeka a keri susu ko luka failo sala na opposition toko kenda wapi bino bangunza bino bangunza oyo bomona ki nesonga nzila lokola interpréta ki prophétie po ifala ki a tout prix prophétie za l'interpréter na façon ezé ko sepelisa mitema na bino soko bato moko misato bafanda ki balobi président Kabila te fala ki pe nesonga nzila sala prophétie a lokuta na bino bandeko yonso boze kolanda bolanda ka ba video wana boze na ba numéro ya bandeko wana bale kalelo ba confirmer mokili ba confirmer ba indo katro me président oyo fumuki mbangu ala kakeze président Félix Tshisekedi babali sabilembo na président Félix Tshisekedi akoza la gêne ingeta bandi misabiso président Félix Tshisekedi ye wana de gêne akoza la doue calme bala kisayango akokuta mboka ya kokabwana ndambo bala kisayango bato bakeina ba fitulité maye mazangi ntina moto aze koka libumu pasi tango mosusu po naturellement za kana ba règle douloureuse makei pasera ti aye loboko mpo baba balongola ye mais vraiment hangai moto kumba biblia aze ko avancer technologie science na aze ko kola maladi yonse bota makapai na ye ajula kayango solution lelo ebolese ko betawa toze ko loba yango lelo ebolese ko betawa toze ko zila mondela salela yango kisi maladi yonse ko koma ke pa ya mondele o tibere ya mikwa alukeli yango kisi tibere ya soko ya bapumo alukeli yango kisi soko ba cancer cancer ya col du thorax cancer ya bassin yo soze ko lukela ngo bakisi epai na yo moindo soko maladi okay ko sambela batia loboko ba memi biso na bosoto mabote ya baindo kaka beba ndoki bana ya baindo kaka beba ndoki bana ya mindele très bien protégé bakondi ba pasteur baze koleka na zando komona bana ya bafazeur bana ya mikie de 3 ans 4 ans pour le loto komina au moins 4 générations ya bafazeur ba du kombo ba pesi bango ba enfant de la rue bana ya balabala tata to mama to ebite point d'interrogation ba pasteur inconscient baze ko sala folie bana na bango na mikili ya poto mais bana wana te baze kolala likolo ya ba wenze bango ba pasteur onde bakanga bango bandoki te religion africaine eko luka bolamu ya bana religion africaine ba eko luka bolamu ya bana wana talaba ba manjori njonjo ba telemi po ba contrer mosala ya nesonga nzila bangunza ba telemi po ba luka bolamu ya baindo talaba manjori njonjo ba telemi po ba contrer mosala ya bangunza malamu ngunza ya zeko teka mai soko ya kalamu alokota zeko teka 300 soko 400 euro malamu ngunza oya zeko bimisa bato ba diode na mipende na mikongo
Lokwa bangunza religion africaine babite siku mia semono anza mibeko bya mikela. Soko bango kuna bazeko kangabana na bango bandokite biso to kokangabana na biso bandokite. Soko bango bazeko bwaka bana libanda te biso pe to kobwaka bana na biso libanda te. Soko Belgique kokita organiser rébellion moko ya attaquer France biso pe awa to kolinga te Congo Brazzaville a organiser rébellion moko et attaquer République démocratique ya Congo. Talan siku mia semono anza ndenge yeko la Musa boyebi pe bwanya ya bato. Soko bango beglize ze balabala yon sote biso pepa na biso beglize ko ala balabala yon sote. Soke pa ina bango opposition na pouvoir e bako finga na kate ba betize na etando e pa ina biso pe pouvoir e na opposition bako finga na te. Soko pa ina bango ba consideraka pouvoir e na opposition mwasi na mobali o bako sange na po baluka bolamu ya bano ba ze peuple e pa ina biso pe opposition na pouvoir bazala mama na tata oyo bako luka bolamu ya bana oyo ba ze peuple talansi kumya se mono anza bosufui toka bwana po ya mokolo mwalelo etando ezengonga tolobaka te po ya kotokisa mitema ya bato. Metoze na mokilite bazilaka moto akufa po balo babola mona ye. Biso religion africaine tozete bato ya bozo bali boso mayele na sima. Te mayele fweza la nesike sengi mayele. Po soko ti bozo bali boso soke kumbio na liwa. Mokoloni mayele koya. Po soke ndaki. Tolobi, kime afumu kimbangu balongo pe bankoko. Ezala na bino. Tokutani na manaka Yesusu matondo mingi.